Nga kombo na mama Louise Bolela. Bo otalisa elongi mpo nanu nabongami te. Nalamba pondu Nzambe asali apesi biso 365 jours na vie. En tout cas, il faut te remercier. Nazwi pondu, nazwi mwa biloko mosusu mpo na bana. Mais mingi to remercier Nzambe. Malgré ba conjoncture ya makambo oyo, nazwi pondu mpo na bana na ngai. Ouais. Awa na bonjour nga kombo na nga Chanel eza le premier janvier 2015 tozo fete bonne année eza kitoko année ya sika awa nazotumba mwa soso na nga na nazolamba loso Après nazolamba biloko ya mike mike na ndako mpo awa eza libanda. Keba, keba, keba. Donc, feti, eh? Eh, tofete makasi donc tofete ya na sika tokoti yango bamosusu bakufi me biso toza vivant tokumisi nzambe na biso donc fete ya kitoko kano ouais. Loba. Nzambe akomisi biso na 2015 tokanaki kokoma te mingi basepeli te me biso Nzambe akomisi biso na bana na ngai na libota na ngai nyonso papa nazosepela mingi papa na ngai mwa moke oyo nazwi yango wana nazolamba papa na ngai. Bonne fête maman. Merci pareillement papa. Bon, nana na présentation. Nga kombo na nga Alice. Oyo eza madesu ya kalinga. Eza madesu ya kalinga. Oyo eza mai ya loso. Bona nde ezoleka kitoko. Oyo eza poisson, baosala yango système mobwe. Bona nde ezoleka yango bien. Kombo na nga Constance. Toza na bonne année. Nzambe apamboli biso tolamba. Naotumba soso na ntaba ya supu nani na madeso okalinga na makemba bopemisa nzoto naozela bino naozela bino boyolia madeso ya bonane ya baswahili okalinga matungulu ebele.